Mbote na balandinyo so la grande découverte TV bande konanga ito zana sangwa pasi pe mawa oyo to teki komona bande kona biso bazalaki na kati ya bato bazalaki na nzela ya voyage ko voyager ko kende na koma e na nzela ya lac Kivu kote ya nord Kivu to mona kibongo bato ibandaki kodinda esali pasi pe mawa bande konanga iliwa ya pasi kufa ya mai bande konanga kufa ya mai eza pasi makasi uzoe batende ko place azali azoganga ndenge nini ndeko isika azali azomuna nini bande konanga vraiment likambo esali pasi makasi na bana nyonso ya Congo mes condoléances na ba famille nyonso ya Congo bandeko na nga mes condoléances na ba famille biologique ya bandeko basi kotika biso vraiment basi mususu bazaki na bazemi basi mususu ba mama mikolo bana bandeko na nga vraiment histoire oyo esali biso pasi makasi esali pasi makasi me tuza kawana funu pona kwa kuinforme bino concernant bande kona biso basi kotika biso vraiment accident oyo eba ki ko salema le 3 octobre 2024 accident isalama ki na lac Kivu kote ya nord Kivu en tout cas izaki tout près ya port ya Kituku tout près à port ya Kituku ezaki si je me trompe pas balobi 600 mètres 600 kilomètres pour bakoma na lac na port ya Kituku wana de accident na ya ko salema bandeko bino mobomo na ba photo wana ndenge bandeko bako nanje na mai vraiment batu baluki bandeko msusu bako nanje bazoluka ndenge nini ako s'en sortir vraiment affaire oyo isali pasi mingi accident oyo vraiment nyonso wana bando salango chauffeur ya bato wana abandai koluka ndenge nini ako kima nzela pona ko kima ba M23 o bazoboma bato o bazosala bato mabe adeviaki nzela nde yango wana bomoni eyaki kosala ke baya kokutana na accident wana ya makasi ya monene e ndenge toyoki selon ba information parmi bandeko oyo badindaki na mai bazalaki tellement ebele mais cinquantaine deja baza quand même impe sauve baza na bopito bazolandela bango bazopesa bango basoin nzambe asunga bango totya bango na bapriere nzambe asala grâce bayeba koyoka bongo malamu base retablir et parmi bango bandeko mosusu pe bamonani te jusque là e bandeko mosusu pe bamonani ndenge bokomona wana babimisi bango bakoluka ndenge nini ya kokunda bango vraiment ezali pasi makasi esali pasi makasi bana mboka Congo tozoyeba te bamakambo aboye vraiment tozokenda ngo ti wapi guerre epayi bato bakodevie banzela or soki makambo nyonso ezalaki bien bandeko banga badevie nzela te bandeko na nga banga badevie nzela te banga bakendeka nzela oyo bango bakendelaka comme d'habitude mes chauffeurs amonaki aluka devient nzela pona ko sauver bandeko o bamataki na bato wana me nabotala ndenge bato esili ko baluka bandeko na biso bakufi bamama na biso bakenda koluka mbongo basili kokufa batiki biso vraiment esali pasi makasi mboka Congo tokolela RDC tokolela tobungisi ba oya biso ba mama ba papa bana vraiment isali pasi makasi eto sambila kaka pona bandeko oyo bazali na ba opito oyo bazolandela ba soin na bango vraiment nzambe ayeba kosunga nzambe ayeba koyoka mawa ya bana na ye nzambe ayeba kosala grâce pour que bandeko wana base retablir bayoka nzoto makasi bakisunga mabota na bango comme d'habitude mais na ba nyonso basi kotika biso en tout cas pe na ba am na bango vraiment esali pasi ba famille na bango nzamba conforter mitema
surtout ba famille biologique na bango parce que pas si o biso ba msuto koyoka eza yango te ba famille na bango biologique ba koyoka soko ngoye ba pasi ya ko perdre mutu pasi ya kufela papa bande konanga fo ozala vraiment na kati fo ozala mutu oyo okutana na ba problème wana alors ba paya. Oui, biso nyonso communauté congolaise eza toza kwa baza bandeko na biso, toza kwa bapaya, toye na matanga to leli to kokende. Me ba famille o ya bango ba famille biologique, bango nde bakoyoka pasi koleka bandeko na nga vraiment to tsa ba famille na na ba prière nzamba pesa bango makasi pour que ba ba ko supporter makambo oyo e komeli bango vraiment mais sinon eza pasi. Kubungu sabandeko, surtout liwa ya mai bandeko, nanga liwa ya mai, edha liwa moko ya pasi makasi. Na se ya mai, toza lagana bambisi, na se ya mai, surtout ba mai ya balakboe, edha kaba mai moko ya osakanilate. Alors kumuna, probleme ya boe, vraiment, edha pasi, pe mawa, vraiment, komuna batu bake koluka mbongo na bango bazoke kosala ba business na bango balie salibota basala boye siko yo problème ya boye ekokwe ya vraiment tozoza nga même maloba kota la vidéo o bande konanga soko za na mutima to ko ngota lango 2 fois 3 fois t ekepe soka ka somme ekepe soka ka somme fuza na mutima makasi vraiment kota la vidéo o komuna ninge bato eko baluka bandeko bako kufa foko za na mutima ya makasi mesoza na mutima te bandeko nanga okokuka kotala yango te voilà vraiment pe ba am na bango ba pe mana kimia zambi apisa makasi na ba famia konforte mitima na bango e ba ibaza na hopital vraiment to sambela pona bango pour que ba iba kubika ba iba ko songa na ba famia na bango. Vraiment, ben, de qu'on a tant to ko lamuka, to ko bima, avant to bima, to y bandenga ko sambela. Ne fisse ka ta 2 minutes a pamba ko remercie nzambe. Parce que, ko bima ko zongiza kadaptite. Emsu li kama moko ko komela yo, e ko kipe ko, vi ko sambela ki, o ko ipe ko za epargne. Ya, oko ipo ko za l'épargner, ko tala bandeko oyo. Emso parmi bango, bandeko babiki, basambela ki avant babima. Emso soupe, on sait jamais. Vraiment, faut to sambela ka, avant to bima. To tambola ka, lokwa bango lute, lokwa baso sote. Voyage oso nungo sala voyage, zwa tana wea ko sambela, ko tika makamno nyon son na mabou kwa nzambe. Problème est comme les bandes qu'on a biso bandes qu'on a ngai esa facilité bandes qu'on a ngai esa facilité bandes qu'on a ngai esa likambo pas si pe mawa esa pas si pe mawa esa bandes qu'on suba la mukaka boy pio akei est-ce que tu as qui journée nanu maboko nzambi ozo voyager ato sa voyage kaka ya 30 minutes est-ce que tika ki ngona maboko ensemble vraiment nzamba za ona pona ko batela biso to lobite ke bande ko bazui problème ou basambe la tete basambe la ka mais sauf que er moto za bato to za bato donc c'est un peu sa bande ko ngai vraiment non zanga makamba oluba non zanga ngopinza. Il a passé par ma wanza ba pesa kimia na ba famille oyo a pesa vraiment tema vraiment o yezuki sami ah ayeba ko pangusa bango ma misu e ko sala malamu mingi mais sinon il a facilité bande konanga voilà bisou bye abonnez-vous bisou bye.